Obabolingo, chers compatriotes, congolais, congolaises, mbote nabino partout bozali. Bande Obabolingo, soki bandi oyo, et komelio, ndeko zala gentil, opanzango partout. To komi na moment oyo peuple congolais, akoki kozala zobate. Il faut tous les années que les Somaliens n'ont pas de chèque américain échec. Bande ko soki na leki awa ezali pour la séquestration oyo ya ne mandatsemi. Bande ko babolingo tozali batu oyo toza obligé to porter plainte na ce pays. Pona Kabila, Chilombo, na Olingankoyi. Bandeko, avana bandali kamunyonso, esengeli na elu banabino, séquestration eza eloko nini. Pobo comprendre nga bien, pebo yo kangai bien. Parce que Kabila akotiko ki ko continue ko sakana batute. Kozwa chef religieux, un grand chef religieux, un grand homme de Dieu. Au Kangiye, parce qu'il y a l'obagi que vous êtes rwandais. Il a dit la vérité. Nganaza awa, soki balobi nangai, vous êtes français d'origine congolaise. Mais c'est une vérité. Je suis français d'origine congolaise. Et vous êtes quelqu'un des 10 secteurs. Ah bien sûr, je suis des 10 secteurs. Ce n'est pas une injure. C'est mon identité qu'on est en train de faire sortir. Il n'y a pas de problème. Mais quand Mandatse me dit, l'autre là, c'est un Rwandais, on va l'arrêter. Il va subir des violences. Aux juillet, aux déplacés, pas yo lingi, selon mon thème, non n'est lingi, parce qu'il y a un pamba. Après, et comme il y a un moment où yo bat pas salé la yo, au bimissier. Bandeko, pour la zone à l'issue, sur la licamo oyo. C'est vrai que ça fait longtemps, babenga biso ba Congo, mon Congo joba, mon Congo azoko kausa la révolution te. Mukongo esprit à division et à ma kasi. Mukongo afingaka Mukongo. Mukongo akitikaka Mukongo. Par rapport à batumso ba province. Bandeko, c'est pour cela tout ça qu'on rekile. Bandeko nanga ba Congo. Soki tokoyoka nate ekozala mbala ya suka bolandanga na makambu ya ba Congo. Mais nazo tcha nzambe liboso parce que nzambe zaka moko. Nazo tcha nzambe liboso. Pote cette fois-ci, en tout cas, boyo kanga, to se comprendre, peto sala li kamo onza mezo la kisabiso. Alo bandeko nangaye, to mekana nou kolombe la séquestration. La séquestration est en droit l'acte de retenir une personne enfermée contre son gré en dehors de toute autorité légale en usant de violence, de ruse, ou de la menace. Bandeko, bozola nanga bien bino to sala droit na ba ou ba sala droite to comprendre kaka. La séquestration est en droit l'acte de retenir une personne enfermée contre son gré en dehors de toute autorité légale en usant de violence, de ruse ou de la menace. Dans plusieurs pays, la séquestration est un crime puni par la loi. Elle est souvent associée à l'enlèvement, au viol, à la torture ou à l'association de malfaiteurs. En droit français, la séquestration est un crime puni de 20 à 30 ans de prison ferme. Je reprends.
mes chers compatriotes, dans plusieurs pays, la séquestration est un crime puni par la loi. Elle est souvent associée à l'enlèvement, au viol, à la torture ou à l'association de malfaiteurs. Là où je suis en France, en droit français, la séquestration est un crime puni de 20 à 30 ans de prison ferme. Bande Kounangaï, je crois qu'il est Boyokingaï. Bande Kotomeka Boyokana. Ne mwandatse mi bakangiye parce que alobaki vérité. Les dossiers étaient vides. Alors, tant bakangiye batindiye na prison. Sans jugement ni condamnation. Akekuna fit un moment, bamoni ki te mouto yo, to bwakaki kuna, to zui sou ma recommandation pa itouta ki na end, balobi ke, pouvoir azana yango, il peut disparaître. Ago okima. Alors, il fallait basa na nini? Ba organisé basali association moko de malfaiteurs. Groupe moko de malfaiteurs et au kota na kati ya prison ya makala. Ba kosi batuke ezalaki ba makesa. Alors groupe wana ba malfaiteurs ezuyé et kenayé. Pa yekendaki na ye, pa ba kendaki na ye to yebité. Alors bande kunangai azalaki na prison te. À subir dernière torture. Alors, va faire comprendre Batouke, Mwandatsemi a évadé la prison de Makala, et derrière lui, il y avait 4000 détenus évadés aussi. Bande Kounangaï, un gouvernement des assassins. Prison de Makala et Salamaki pour 1800 détenus. Mais Bande Kou, Bazako yoka sonite pour le baké, derrière Mwandatsemi, 4000 détenus bakimi. Donc, vous m'avez mouru. Alors, Bande Kounanga, les Congolais chez eux, prison et salami pour 1800 détenus. Nakati, 4000 bakimi, donc vous avez plus de 6000. Donc, ils sont tassés chez eux, comme des sardines, et ça m'a mis Bande Kounanga. Alors, actuellement, parce que Nabenga Kakuna, attaque Moussa Nanzambe, Nabenga Kakuna, Moussa Nanzambe sera toujours côté vérité ali. Si koyo na minute oyo baza plus de 8000 na prison centrale à Makala. Ba msusu ba mona raté ba kufa. Alors bande ko nangai ba sali biso ba je belé ya ko lexa mwanda temi ya ko sala boye makabe belé jusqu'à ce que ba bomi ba makesa msusu. Ba Congo. Avant basa la ne mwanda temi ndengo wana boyebi ke massacre zalaka na ba Congo. Ba boma ba Congo ebele nga pe na famille nanga ba petit neveu ba kufa. Alors parlement assemblée na biso ba décidera ke il faut ba dédommager ne mwanda temi et puis na boni da Congo. À l'absence de ne mwanda temi mutu moko te alobela ki yango to ataka ki assemblée oyo to lobaya biso. Tozongi susu na pani tupai tozalaki bandeko na ngai. Bazwi ne mwanda temi ba enleve ye. Pai ba kendaki na ye. Ba yoki ke lukula zaka na RDC. Ne mwanda temi akoki ko disparaître li susu. Balobi alors toko tike awati. Parce que ils sont toujours en contact na end. Pai ba kendaki. Bazwi ne mwanda temi ba longoli ye na RDC. Bande kunangai, na salaki travail mwa makasi, foza la mutu oyo oye biba système à renseignement po o comprendre. Derrièrement na lekaki, na lobaki to sali banquete ti na sommet, na Katanga, na Kalemi, ba Bandundu, partout, mwanda tsemi azalaki te. Alors mwanda tsemi azana RDC te. Bino tango boyoka kiyango bomoni yango pamba, me bango kuna tango boyoka kiyango bayebi ke te, mwanda tsemi azana batu.
oba yebi ba vérité pa ezali ndeko tolala kite pona makambo ne mwanda temi je parle d'attaque mu Congo alors mwanda temi pa yakenda ki torture yaki akosakanate e pa ezalaki e komi sikoyo là j'insiste hein. Nazolo na bino l'air nyonso nde boyoka ba bruit moke ne mwanda temi abombani kote moko boye après ba makesa ba kufi il faut boke ndo lukaye abima tout ça non nde ko nga nde ko ba lelo mo le hier avant cette solo la kina secrétaire général nzila imosi azad dessus pour na comportement ya biso ba Congo abi pasteur ezama wa mingi ke m Congo il faut convoquer au convaincre pour na makaba ba Congo et c'est regrettable abina boyabi pasteur soko zui faire à repasser au niveau repasser il faut brancher on le bosso soko brancher autant on va nous repasser il faut régler on le sousou pour repasser bien soko brancher on le sousou té on repasser bien té alinga ko babo na vie kolinga kate raisonnement na yo e aritaka awawa na vie monaka musika kolunga ko bambara bote brr te na vie monaka musika et puis ndeko foye ba ke nous vivons dans un monde relationnel na vie sur tout son côté na politique politique za na ba inimité politique za na ba adversaire il faut yo yeba yango koloba te ke oya za mutu ya boy oya za mutu nyo yo kota na kati ba relation na kati ba relation wana nde oza na réseau au former ce réseau na yo réseau za nini nga par exemple le ko kitara kini bon nane kainga tulombo mais amuna batumo ba bimelier ba niko expliquer ba bité yesa biso boy na boy na boy biso te tala ni kamongo za boy ti ba convaincre ye ni kamosili ya ona ba benga ka réseau soki wano za na ngote oyebi pende basala ka ngote kokota na politique te oya ku falite lo pamba kokota te kokota te alo bande ko ngai to moni subitement les 5 les 5 5 donc mai 2019 balakisiso ne mwanda temi très fatigué très affaibli ba pekisiye asala ba déclaration ba journaliste congolais ba ye ba pekisi ba poser ba question tala mboka ngo ndenge zali o balobi ke mboka ya démocratie ya tilombo ba pekisi ba poser ba question mwanda temi ba déclaration ça déjà y était ba déclaration ba ye bisake ke ta aucun de kuna le baboy alors ba monique siko moye ko contrer fayulu esa penda pas il faut tozo mutu za populaire ndeko nangai dans un pays bien organisé ndenge ne mwanda temi a wuti wana il faut ba lexer na télévision alo ba publiquement pe gouvernement faut expliquer peuple que Mutombo Moni azala ki telle place to tinde ki na Rwanda a sali prison kuna par exemple après to zongisiye oui par exemple mais un gouvernement de criminels balobi le côté kamwa mutu moko boyazo ya wana soki olenga koyi asakana batu o bino ko lobani na biso ki akufa yeyo dibozo batu banani bozo zo pena batu banani to bozo zo ba kongole banani bozo zo ba kongo banani ndeko nanga yi. Alors, après, deuxièmement, il faut que le mwanda temi soit directement à l'hôpital. Il faut que l'examen soit le résultat de peuple. Parce que le peuple, le ngala, le luba, le swahili, le dundu, le congo. Je vais appeler le belenga. Je vais appeler le luba. Le ngala, le tout, je vais appeler le wana. Mais dis donc. Mukonzi munene ya boye chef spirituel oyo azo kwesa funa plein azo kwesa njili changu na banji bo remarka ki tangu fayulu akenda ki mitingi auti pota ke mitingi na njili na suka na ngoba tuniye mwanda tsemi asa wapi mwanda tsemi asa wapi réponse ya nane za kinini alors bandi kunangai nazongo le banano plus précisément na ba Congo avant na koma na bino bandeko nanga ya bangala baluba na ba mususu bandeko nanga ya bundu ya Congo
bande kolonga bunya mayala bakimbangiste ba chrétien toyokana bisona ba Congo avant tout tala batu mususu. C'est vrai que bakuma ozo biso bazoba mu Congo zoba na politique tozate tango basa makoma biso ba election basically biso tango nani papa nemwanda sema lobaki nini révolution populaire si le moyen qui wana abomi yango wana pour comprendre na onte kaza suspect abomi yango alingite donc souffrance ya nemwanda temi pona chilombo ezake lokomo wa madame. Alors lelo yo ba komi na ba condition moko déplorable baza sikou na besoin ya nemwanda temi à travailler na chilombo ndeko nanga non wa bine lokomo peut-être boy mwanda temi te. Ne mwanda tsemi azara hypocritité. Ne mwanda tsemi akendeke droit. Mendeko, batu wana bazana mayele, yako bebi sa santé à moutou, moutasa sou normalité. Alors, solution nini d'abord pour nabiso ba Congo. Avant nabano benga ba, ba ninga na Équateur, ya ba Luba, et ba Moussousou. Solution nini pour nabiso ba Congo. Bona nanga bien ba Congo. To sala kanzi la yimo si. To fongoli sa compte bancaire. Naza ko senga na bino boye. Bo pesa biso batumi bale ya bundu ya Congo. C'est-à-dire moko ya bundu ya Congo, moko ya bundu ya Mayala, moko ya Kimbangisa, Kimbangisa zona ye, et puis moko ya ba chrétien. Alors, batumi bale ona bundu ya Congo, na ya Kimbangiste, soki mwana biso nani Butandombe, président ya Bunuja Mayala ya Europe. Soko apesi nga batu wana. Na verifiye ke ye muta pesi bango. Na kozwa bango. Na mimi bango na bank. Na kena bango na bank kosa la nini. Kwa yemisa bank ye ke. Ngayi na za tropri. Ataki musana na nzambe. Makamba bambongo. Makamba mani. Na lingia ngote. Alo batu oyo. Baina ba identite na bango. Po ocha bango. Mutu bazana autorizasyon. Ya kubimisa mbongo. Tokyo na mwana bank, bazui ba autorisation bimisa mbongo, gana beni nzoto. Alors, wane za premier point. Bande konanga, ba Congo toz la ini, nazo bonde la bino toz la ini. C'est vrai que français, za madame mingi, me toz la ini. Nga ima kama nasana kabato yobile ba kritikangeza ba Congo. Mukongo musane yangwana, kukritike mukongo. Me ngana beni, nazo ki tatamu kwa muluba lubi nanga, no, mwoni biso na ba luba, toz na interdiction formelle. Ya kritike muluba, même azo sala mabe, apresizanga. Na rezisa kia mo, minabuyo kumisa komo na kumimisa ye, parce komo ni pe yali. Abi, se komisa pa na biso. Me soko ye kute ba Congo, me fumo na ba kritike, fumo na ba kritike. Muninga mu Congo, ako kuvrili yete. Azo muna pe, ekolo mousu eza wana. Muto ekolo wana zo kritike ekolo na yete. Me mu Congo ka wana, azo kritika ka mu Congo. Se regretable bandeko na ngayi. Alo, bandeko, nabate boyo ki ngayi. Alo proposition nange za nini? Proposition nange za li? Mutu nyon so yebi mu Congo. Azab mu Congo. To pesa ba Congo valer. To pesa ne mwanda tsemi valer. Batu wana ba yeba ke mwanda tsemi nenga bimi azana batu. Na biso ba Congo. Sanza moko pamba. To tia 50 euros. So ki ba pesi nga batu wana nga na mewana banki na tse 50 euro nga epi na tiki bino. Don nga makamwa mongo na zasu kuna na kuzala kuna te. Batu ba uzalaka kuna de batu moko ya Bunuja Mayala, moko ya Bunuja Congo, moko ya Kimbangiste, moko ya nini isili. Komsa so ki mongo ya kome bele. Bolingo mo sala proje, to sala proje po na ne mwanda temi. Nga na goya atake fondateur, to sololi. Apre bino boke na banki pasake. Soki mtu moko azangi mbongo kubimate bomi ka ko expliquer ba pa tu a comprendre na tete soko ki na bank bo tie ba signature na bino soki mtu moko azangi mbongo kubimate il faut bino sobokoka alo wana na osenga na Butandombe bazala bato wa France parce que so di kambo bangonde mtu ba koya bo bimi après boye bini boko sala bande ko ngai il faut to luka to yeba santé ya ne mwanda tsemi soki to zana mbongo to zana droit. Yako zwa visa, mbongo zali, aye awa pwane be examen, biso to ye
ba mutu na biso mu Congo santé na yeza ndenge nini parce que to ko sutu ka sali na ba une année deux après akufi. Voilà. Alors makambo na zo ebisa bino et tali ne mwanda tsemi te ne mwanda tsemi asa victime biso ba Congo to s'organiser ne mwanda tsemi azalaki muta pamba pamba te mwenda ne mwanda tsemi azalaki chef religieux na sima na ye popularité za makasi ne mwanda tsemi auti na prison te mais auti siko wapi tozomona face na ye physiquement c'est mwanda tsemi spirituellement esa mwanda tsemi te face na ye ozomona ke muto sa fatigué soko za mutu moko vivre na ba spiritualité omona ke azaki affaibli asana makabo ebeli na mutu na ye donc aki na souci makasi ba manda ko maltraiter ye mais botala bien soko za pela mutu bande kona ngai na ba mbongo wana ko bima toko mona CPI ndeko toko mona CPI il faut bazwa bango baye bisabiso ou était né mwanda tsemi azalaki wapi toza na ba avocat ba juriste ba Congo ebele toza na ba intellectuel ebele ya ba Congo bande kona ngai toko zonga simate toko lingate ba mona biso ke mokonzi na bango politicien na bango bazwa ki ye bake na ye basakai na ye baye kozongi sa ye et puis bozwi ye bande kona ba Congo to lamuka nazo bonde la bino to lamuka singa ya famille et kata na kate na ye so nazo bango bien parce que nga pe bande na mona ki ne mo datse na za bien te na sepel ko na moni ye mais aza bien te makambu basali tilombo ya ko signe seye ba mikanda ba engagement ya ngwana basali si ne mwanda tsemi ava batika ye déclaration au ne mwanda tsemi sali ne mwanda tsemi sali révolutionnaire alobi na ye pona travailler na gauche na travailler pe na droite na chabino tozra ini bande ko ngai eza ba déclaration ya yete alors ba lobi les 13 ceux qui les 10 ou les 13 à cause la conférence neko toza kunati boza la de suite en boyo kané mon datse makoloba soki akoloba makambo akoloba yangwana esalama kikuna mais né mon datse miloko la sa bimi bazana droit ya kokanga eli susute parce que asali rien mais biso ba Congo na bande ko na biso mususu ya bangala ba susu sa tokoluka to yeba ou était né mon datse mi santé na ye ezandenge nini ndaku na ye babuka yango na bambongo tokotia ndaku ne tokotonga ko vite fait sans que toze la l'état l'état wana biso ba Congo il faut to poursuivre bango baye bisa biso ne mwanda tsemi azalaki wapi c'est ça séquestration et ça 20 ans à 30 ans de prison en France c'est pays ayebi yango ndeko pona ko tinda lettre pa ces pays et ça n'ont le remonter bozawana a recommandé na Hollande mbalamo ba pisi no réponse et beaucoup préciser na lettre ona ke tozo porter plainte na Kabila parce que ezala ki arrestation politique tozo porter plainte pona ye alors tala makambasala il faut bazwa respect na ba Congo parce que biso to souffra pona mboka wana pona kozo indépendance et bandaki na mutasima ou papa simo ki mbangu après kiti na bakasavubu et le reste. Donc, toko lingate bandeko, basa kanabiso, bazo abiso, ti na niveau oyo, bango, bazo kuzwa abiso. Bandeko na biso, bandeko na nga. Ebele, baka nisaka ke, non, nga zana konflina baluba te. Nazana baluba abenga anga. Nazana basi abenga anga. Na ministeri nga peta na basi. Me, na kende gauche droite boyete. Na mongolo wala. Né mwanda tsemi akindeke moyete mwanda né mwanda tsemi akindeke tout droit c'est un révolutionnaire sans ali kamona lobela yo et yo banote sur na lobeli yonde aux ennemis na ngate na lobara vérité tilombo a trahir mboka toko za jamais na simana ye né mwanda tsemi azalaki contre trahison ya mboka donc na ndenge na yebelie akoko zonga jamais akende ko travailler na tilombo na batona nyonso soki ko travailler na bango boye bake aza susu yete
ne mandatier mi azaka hypocrite te. Jamais azaka hypocrite azaka droit au but et likambo salaka biso to bien moté. Comment okoza na respecter un chef religieux au zoyer au sambousayé au tiné na prison au lukaba lokuta au kinamboka mon bobombié au séquestré 2 ans. A community mwana yo ndeko na ba Congo bolimbisanga toyokana tokene musika mu Congo oya yebike tala na election makamba bonyonso beskrire ba Congo bazate naza ko senga na mbuta ndombe mwana biso très intelligent to longola ba ide wana ko yo za botete leki na banze yo ki ka mko na lobina yo soki chilombo azalaki élu démocratiquement pas hier zana zana batu ngana zana batu kuna soki azalaki élu démocratiquement tozui par exemple yo mta ndombe to tindio pa netro biwana mtu na biso chaye ministre ya tel yo kobo ya oloba ketenga na okedete po yo za chrétien c'est trop bas petit frère c'est trop bas fils côté na politique zana relation na mtu to koloba te ke yaza boy ozala politicité na mkolo na yo na ebebele na politique na zana pa te bele ya kusaka na te donc ça l'effort boyo kana batu na bino bo pesanga vraiment avant les 15 deux personnes na ba mususu na me mama na bank bo s'occuper na bambongo biso ba Congo de toute façon urgence avant les 12 juin il faut toyo ka kese pesika combien to tcha 50 euros bande kuna ngai na imperium boyebi Etienne, tu sais qu'il y a combien? 11 millions. Oh, tu sais, à soi. Tant que tu as dit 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 50, 100, 50, 500. Mais tu as dit que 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 tu as dit mais nga nazo si réponse ba lokwa bisoté tozali allo bande konanga ba Congo les 12 déjà biso sur ba Congo 50 euros to retrouver valeur na biso tozali nango avant indépendance biso nde ba gestionnaire biso to vandisaka administration belge biso to vandisaka yango lelo lokula mu Congo ba tchaye de côté bo moni mboka pawe ke na destruction ya Congo le ba Congo ne faut pas partir na destruction wana biso zate biso banda 60 ministres en Congo à la raté. Bon, mon pas mboka qui président Congo pe à la raté. T'as pas mboka yali. Alors, faut retrouver valeur na biso wana. Poto ye bani toko sa pona mboka wana. Bande kodanga yi. Soko za mkongo na bande za parti la lobby na mazo nous avons coup de fil. Parce que batu nangai o to zaka na bango. To zala ki ansa balobi papa. To sa nango urgent. Même 100 euros. Mais nabi, 10 euros bazo kokate bon sa bako kayon. Tout ça à 50. Allo bande konangai. Toujours la suko yo bundu ya Congo bundu ya mayala biso to pesa bino responsabilité wana mbongo. Parce que biso dra makam susu. Bozo wa responsabilité wana mbongo ale. Bosa la obolingi, pas obolingi mais pona ne mwanda tsemi to préciser mo suko yo oya suko yo ezana nu pona ne mwanda tsemi le reste to ye bango après. Il faut kabila ti lombo na yo lenga lion so nani. Bango nyonso wana plainte il faut bayebisa biso pa ine mwanda tsemi ale ezana ngwe zirte tozana besoin to yeba ne mwanda tsemi mu Congo azalaki wapi na minute otango bino bozoko yoka yango soke zalaki ke baluba bomona lem sur lobika bo ba ba 10 ba 20 minutes ba 30 minutes seleki mais biso pe toza batu tozala ini bande konanga yi toyokana bande konanga ba Congo toyokana bande konanga ya basi ya ba Congo toyokana 50 euros ezé lokoté na biso toza ko toyona na poto 50 euros ezé lokoté so tchika 50 euros obimi na yo soko lingi yo moko ba kisa ba kamusu ya problème te mais so tchika 50 euros obimi na yo parce que il faut biso ba Congo to pesa ne mwanda tsemi valeur il faut biso ba Congo to pesa ne mwanda tsemi valeur ba ye ba ke azana mbongo ce n'est pas que ba ye ba ke azana mbongo te pour ben roba naye sala boye to pesa yo 100000 sala boye to pesa non ça ce qui bango ba pesa ye mais biso organisons nous
attaque ba Congo. Ce qui m'a kambo wana esili, moi je sais comment je peux contacter ba Vingwanda, ba Fayulu, ba Beba, ba msusu wana, po bango ba songa biso na eloko to sala pona ne mwanda tsemi, ba ko songa biso te, ba za ba Congolais, ba ko sala ngo pona mutula bango ne mwanda tsemi. Parce que tant on a dit ba tuna ki, wa ou ne mwanda tsemi, ezlai kaka ba kongote na bikolo msusu. Batunaki uwe mwanda temi. Donc, déjà, ne mwanda temi na bata asa, li fwa fute bambongo tout pa ya vandi. Pase ben batango abimaki, aso yi bambongo tout. Papa tisike nenga menango vanda wana, abanango zo bambongo ya atake ministre. Alo bande konangayi, na sengi na bino, oyo nyoso balandinga, bo sala tout bandeko, bo panza po makambu oyo, video oyo, eko matina luozi, tina bakinanga malozi, partout mutu nyoso aza kuna ayoka soki pe mutu aza kuna na Afrique alingi atia soki tozui ba réponse ya ba ninga na biso ya Bundu ya Congo ya Bunda Bayala oyo bango pe baza très choqué na ndenge ba moni chef spirituel na bango. Je suis sûr que cette fois-ci biso na bato Bundu ya Congo Bundu ya Bayala tokozala mutu moko parce que za eloko oyo touche mu Congo alors le loko touche mu Congo na marque ya boye tokotika tawana te. Toko tika tawana te atamuke. Ifo ngayi mikole goya na zana Bruxelles. Me napete na sanze goya. Suki posibilite ya lina kuta wana bambuta. Ndombe na bambususu wana. Toko kiko zonga simate pona makambu ya ne mwanda temi. Makambu ya ne mwanda temi etali kaka mtu wabundu ya Kongo te ni mtu wabundu ya Mayala. Mwanda temi abaneko ulite pona, pona RDC. Bandi kuna ngayi. Vraiment, Nzambe apambo na bino. Je sais que bolaninga bino nyonso na boke bino nyonso na pesi mingi mboti na batoluozi oyo tozali na bango contact tangu mwanda tsi bazola tsi le 5 wana sala je ba 3 4 jours na kati ya chasa parce que mes formations na jenzo yina onke ne mwanda tsi azo débarquer kalati do bandi konangai. Nzambe apambola bino, vive le Bakongo, naza sir mu Congo, akozonga sosi mate. Naza sir na yango ke cette fois-ci, toza la uni. Bat mousou na longole ba ona WhatsApp na nga, me basaki Bakongo, parce que zaki plein. En tout cas, bande gobo sinikate, soki bo sala sosu to kozonga na to la bien. Parce que moni na mokili ba problème, zala ka entre biso na biso, biso na biso. Alors, cette fois-ci, bande gobo na nga, ibo na nga bien. Il faut tout ta plainte ya kosakanate na ces pays. Kuna kwa bina. Bako kangaye. Naza mousa na Nzambe. Bako kangaye. Fuma yi fèr so pa yi. Ne mwanda tseme ya laki. Merci bandeko. Merci bandeko na ngayi. Nzambe pa mwela bino.